Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Limbiaka d'or. Merci na mokolo si Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bo s'abonner. Ah, ah. Yeah. Chers internet, bonjour partout dans le monde. Bolanda Normé Abiba, la grande tête, bébé, le bébé de la France, en tout cas vraiment, bana poto, bana Londres, oh, balinga Normé Abiba, sans oublier ma, ma, babengaka ye mingi mingi nalinga benga ye maman Maloris la congolaise. En tout cas vraiment bon, bonjour à toi partout aux alliés. Je salue encore mon boss Alain Ndele partout aux alliés. En tout cas vraiment merci beaucoup. Nayebisaki bino kino toujours atoza na kitambo na yo landa yo koyamba Malele kandi nayebisaka bino toujours mikolo actualité nde makambo na ndenge bajete. Bonjour Malele. Bonjour, bonjour. Boni. Oui, ça va. Tu vas bien? Très bien ndenge omona. En forme. Oyebi kaka biso ozala biso en forme, biso olelaka te. Bana Nzambe balelaka te, place makambo elala, place makambo eza. Toujours en forme, donc merci. Merci na babone nyonso ya Alain Ndele. Merci tendance, hein? Nouvelle tendance, Nouvelle tendance TV, merci na bino tout donc voilà, tous ensemble. Voilà, Malele lelo ememinga awa, qu'est-ce qui se passe d'abord entre yo na Pacho RFI? Parce que toyebaki rendre ezalaki ya Pacho RFI na Ken Piano, mais Malele akoti na monde yango eloko nini ezoleka? Non, nga kozala guerre na Pacho RFI te. Pacho RFI so osali ne guerre ya lokola okolamisa bato moko bakufa kala. Moi so mutu dadaya. Ngolo siko mutu adaya ko malwa fantôme. Okopa donc nga kozala na guerre na Pacho RFI te. Pacho na mekela mpe kozongisa ye na temps parce que amankaki bato ba respect. Kotoucher sœur Angèle eza lokola a touché sœur nanga, elle lokola a touché mère nanga. C'est ça aussi. Rendre ezalaki entre bino ba chroniqueur, bokoti si sous na maman, bokomi ti na famille, bokofinga ti. Bomaka bino eza nini boyebaka te, boyebaka ko boyebi bato babandaka mabe me bokoka koloba na bango te. Bozelaka ntango makambo eyindaka nde boye oloba na bango. Comprends? Neti moto lokola Pacho ya RFI, nga kozala na temps na ye kutu te. Abanda makambo ofinga biso kala, abanda kofinga tokipake te, tobetake kara kakipaka kokolo. Si moi te répondre parce que a touché une grande dame, a touché na famille, a touché donc mutu mo aza important na famille mo songolo. Na mon to recadrer, mutu tozongise mo sima. Pe to fingi ete nga aza na temps finga mutu te. Tozongise le kaka ba archive na ye ndenga bande ko finga bato. Voilà. Abande ko finga héritier, tozwi ba archive ndenga finga héritier. Po to moni ko mozongela so héritier. Lelo déjà aza déjà na To comprendre quand azongi so héritier, tozwaka ba archive na ye, tozongisela ye. Batala nanu mutu yango. Makambo alobi peut-être ya sœur Angèle, bato ba misusu bango kanisa ya solo. Ya tozongisaki archive, bato bameka mpe kosala mo examen moko boye batala. Oyo alobi ya sœur Angèle, na oyo aloba ya héritier. Sikoyo akomi kozongela so héritier. Sikoyo c'est que makambo nyonso alobi ezalaka nango lokuta. To tobimisi ye kaka mwa bourrique moko na makambo nyonso asala. C'est que vraiment propos ya sœur Angèle, vraiment babi ke no ye azalaki mwasi mobali na ye, bazalaki bien makambo nyonso tout parce que akosi na ye. Non, pas tu sais mampouiste. Pas tu sais mampouiste. Bato balanda biso bomeke mpe wenge, bameke mpe ko excuser nga na terme. Moni Pacho, Pacho a déjà mibalo ko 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 draguer mwasi te. Pacho so amoni mwa mwasi mo boye, atali atali atali, abendi image na butu tanga okende a utiliser savon. Oh, yo monake. Pacho c'est mampouiste, Pacho c'est mampouiste, Pacho ana temps, Pacho ayebi ko draguer na mwasi te. Mais elobaki na tena na video moko abi ke non, bino nde boza boye, ezala na Ken, ezala na yo. Mutu oyo aleki ye te ke nolinga basi aza te, parce que alinga neka basi ya kitoko. Depuis nayaki sasa namona mwasi ya Pacho te. Ata mutu moko tala sanga, oh, mwasi ya Pacho aza te. Ce qu'on a vu boye, Malele, ne ko na comprendre te, ma grande oyo ezalaki ya Ken na Pacho. Et considère que non, bakotisi susu sœur ya Ken Piana. Toyeba te, oyo ozalaka na fimbo na fimbo, ozalaka na bango, yango wana yo po bokota na rando parce que Ken pe kuna et Pacho RFI pe afingaki yo. Pacho afinga nga na émission wana, so tali yango atangi ba kombo, ba propos mwa buso bona kombo nanga par rapport à nini émission nga asalaki na sœur Angèle. Tosala émission na sœur Angèle, sœur Angèle aloba na ye propre. Po bato bando zela koya sœur akangisa soit ba Jaël, akangisa soit ba Karine, akangisa soit. Sœur aloba na ye clair que bana bato bafinga na bango ye te. Tomona ye pe agissement sœur ezalaki bien. Bana bato bafinga na bango ye te, botika kosela bana bato makambo. Sœur akuta kotela na bango, akondana na biso. Tomona yango normal. Ale Pacho azwi kaka émission wana, akomisi yango lokola sœur afingaki ye, sœur atangaki kombo na ye. Ah ouais. Dans le contexte, ye moto abanda kuna makambo akofingaka biso kala, na uti biso awa, atinda bana mo bazalaka na bandal bafinga biso. Tokipa bango te. Ye moko asala bemisa kofinga, tokipa na biso ye te. Aloba aloba, abenga Ken na bakombo nyonso oyo ayebi ya Ken. Aloba nga alala na mai ya makele na ye te, yo oyaka kote na biso ozalaka alala na mai ya makele, so mbula ebeti mai ekotela nga na palais, nayebi te. Ozalaki shege, ozalaki vraiment kuluna kuna na Afrique. Kuluna na Afrique du Sud, bien sûr. Merci na ndimi yango ke nazalaki kuluna na Afrique du Sud. Sikoyo motu azalaki kuluna, ye obengaka kuluna yango ndeni apesa baprêtre, nga nalaya kuluna. Pacho wana relation te, Pacho moto baosengela ye, baosengela ye bato apoto batindele mbongo mpe Héritier na émission auti ya kosenga réconciliation, aosenga Héritier po akende osenga Héritier pardon. O Héritier asimbi na lipeka boye, bata poto mwa ba western na bino esala Pacho bien. Nga naza na ntango na te basengela nga western mpa bata poto. Nga so bata poto bango bakabela nga, bakabela nga na bavolonté na bango. Nga na ntango ovanda te na bandanga ve na ngai neti navandi boye na bana moko obema ndwakila tindela nga mbongo, nga na ntango wana te. Pacho babetela ye mantolo kobetela mpo monaka no aa na gaz te, aza moke trop. Pacho aza na gaz te, yango moto ando akipe te. Pacho bato bakipe parce que ngai surtout ngai nakipe po atouchaki sœur Angèle. Kotouche sœur Angèle ya lokola otouche sœur na nga, il faut nakipe, nazongisa na nzela yango mo nazongisaki ye na nzela. Comprendre, ti asalaki émission na kofinga ngai, nakipaka na ngai ete nafingi ete naye kozongisa ye na ntango namoni avanda alobake non, oyo sœur Angèle mwasi na nga, tokanga ne kuta photo, tokanga ne photo bakanga na sœur Angèle. Pour votre information, ton sœur Angèle ayaka voyage moko boye, ayaka babeta mantolo nde ezalaka wana, ezalaka lupango ya sœur Angèle. Na kitambo nyonso. Voilà, biso toyebi ke non, sœur Angèle na Pacho fe na mwasi na mobali, parce que azoloba yango ke non, mwasi na ye boye boye, donc alobi yango vraiment, biso. Pacho ayebi olinga mwasi te, voir même bato to batrava, basi nyonso batrava bapacho afuta bango salaire te, ezalaka keno tobima na yo. Bato nyonso batrava bapacho babeleka bongo. Pacho ayebi olinga mwasi te. Pacho c'est un masturbateur. Pacho ase masturbaka ye akoza amoni mwasi mipenda, mwasi azofina plan na ye bo, azofinaka plan, azofinaka plan. Yo mona. Oh. Wana kutema mambo akosela makambo te. Tovanda awa kaka na siège na biso, tozosala télé réalité. Ngai Lora Chou ayambi nga, Lora Chou sikoyo telema, oyebi kaka Lora Chou, mwa bassin, mwa nzoto, mwa gaya. Nayebi te soki Moisi Janda, Moisi Janda papa na enzo, nayebi te soki akocontredire nga. Alaka jupe ya mokuse, sikoyo oyeka fitre, alaki jupe ya mokuse, avandi kaka na position nga navandeli. Pacho avandi liboso boye, Pacho avandi wana liboso aotala. Ntango abandi otala, azofina sikoyo plan, azofina plan wana yana abenge mampuiste. Pacho c'est un mampuiste, moto ya mampuya, telema mampuya eza ye trop na vie. Ntango moto atondisa mpena film ya porno na phone na ye, film ya pornographie mpena na phone na ye. Pacho wana ntango alinga mwasi, Pacho ayebi olinga mwasi te. Pacho so otali phone na ye, omona mpena bafilm pornographique. Parce que bafilm pornographique wana eza basi ya kitoko oyo alingaka. Mais Pacho ozalaki vraiment mutu na bino. Pacho abikeno aleki bino na succès, donc sans ye bino boza te. Non, comprendre te mama ndenge. Ayaka awa, ando oya awa malele nalela te nini, elalaka boye, élément okotisa te, pardon, bozwata mwa oyo nakotisa élément, akofesa biso laka poani yo mutu na biso ya tosala elo élément ekota, akopelaka makambo ezalaki kote yango mwana watingama biso, ando atingama biso, ando atingama. Bi atalama makasi koleka na Ken na yo moko. Bapreuve, bapreuve ya basite nyonso mibale ti ngai na ye, site na ngai esali pas même 6 mois, ye site na ezala combien de mois? Totala banombre de vie tokoma obeta, totala banombre d'abonné. Kala mingi te naoleka ye na babone, naokange mpe naoleka ye, mais site ne banda nzela moko na ya baken Mpiana ba 2 ans déjà banda fongola site na ye, ana combien d'abonnés? Pas même 10 000 abonnés, pas même 10 000 abonnés. Po mona kaka ke non, aanelo atala mwana ye, aluka nde succès. Pacho fils abi aza licencié, aza mayele, aleki bino do baniveau oyo bino boza nango lelo ata moke te, beaucoup ata moke te, elo ti lobi. Non, ye ya moto alanda te, ye aza profession eza maçonnerie oyo ngai nayebele nango, ye atanga maçonnerie asala te wana parveni aparveni. Ntango mpe ezaka arecrute bato, mpe ezaka recrute bato to arecrute bango na bakene Mpiana. So kene Mpiana te azalaki mayele, akei ake sefoji, oyebi sefoji kota imika, ake osala su formation ya mosala oyo poasa alingaki yango. Siko ye asala mosala, asala formation moko te, bazwi barecrute, balongole chômage, balongole vie ya maçon, balongole vie ya kotindika pusu ya masanga, po ando atindika pusu ya masanga na bandale, so oyebi te. Mais mambo olobanga na ye bango te quand même. Omoni sœur moko azali kotina bango, azali na bar, sœur moko azali na bar, yoka na opesa information, sœur moko azali na bar. Pacho soki mutaki na osombele masanga, tiaka masanga na kati ya pusu, atindika pusu wana, asombi masanga. Donc ye profession na ye liboso yaki barman, ya mibale maçonnerie, journalisme epe ezaka lokotaki ye. Après baluki esufi ezaka nga fingi esufi ezaka. Malele, pardon, est ce que mambo oloba nazo koassume, nazo koassume, nazo koassume parce que na information na ba source d'information. Ah bon? Ye atanga maçonnerie ou oyo atanga po akata classe na deuxième secondaire. Yo otanga na ye, botanga bino mibale ou bien toyebi te? Ebisu babetaka ye, ebisu babetaka ye kaka bato ya misa kofinga bato babetaka ye nde babetaka ye na bandal mpo ndenge nakola boye na quartier ngai nabotami nakoli bakobeta nga te. Motu moko auti libanda ya abetinga na quartier na ngai eza impossible. So babetinga bo serve nasololaka bien te na bato ya quartier. So nasololaka bien bakotela nga okopa parce que ye tellement solola bien te babete na quartier na ye. Parce que na quartier so babeta ye deuxième jour nango, le lendemain nango tovanda na coin mona bar, papa moko andaleka papa quartier na bango abi mwana oyo biso kutu anda okanisa na cour abanda okende ya kimaso, abanda kotonga bandako ebele yaki esu kosimba miko na kimiko akosimba mpe ki impolitesse yango bazobetaka betaka betaka ebetaka ebetaka ye ngai yaya ane maçon nzoka mpasi nayaka kopalaka azalaka maçon, voire même leki n'est pas confirmé na ya na bango azalaka maçon. Akopa donc ye boulot nde ezalaka barman, apoki barman maçonnerie d'abord tike azongana na baboulot na ye wana poki maçonnerie ndenge alukaka poto boye naki maçonnerie na poto asala lara bato maboko basala lara classe yango ya bakatanga classe classe ni ya malonga pacho atanga asuki na deuxième secondaire ake formation ya maçonnerie. Parce que maman, eh, pardon mama, botya nzoto malili okotana mpe malili makasi. Malele toyoki malele kino malele malele akendaki Afrique du Sud, akomaki shege. En même temps lisusu malele ndenge Pacho Refi totalaki na bavideo nani Pacho alobi ke non, malele otambolaka mopanzi, mais nga na ye anamoni malele atambolaka mopanzi te. Nayebi te otambolaka na ndenge obombaka yango to ndeni to comprendre. Boni naloba elo mo boye, bato ebele na internet balobaka nga malele so atalika malele ville naka nanga bogar te na ville ndeka bango babengaka nga ville naa nanga mpe na ville. Lelo ekomasanga mwa pasi pasi ya bato ekoma esengo ya bato mosusu. Nga abotama nasala accident kosala lelo nasala accident nazwa mwa défaut nalo nazwa ku défaut te mpo natambola moto ayeba pe teke nasala accident. Tambola nanga normal parce que yabi natambola mopanzi batyanga na ye mpena bato beti forme totelemi nana bima mobali. Ye mpe babima mobali parce que ye mpe aza mobali. Pacha mobali te, a mobali komonela mobali, mais so tobeti mpe na forme totelemi pacha mobali te. Abel atala kitoko. Alongola napesaki exercice asala émission sans lunette, lunette ya noir, sans lunette ya noir oyo ezipaka misu ndenge asali boye, sans lunette, sans chapeau asala. Aza stable ya na ndako na ye, asombi palais na ye, mama nyonso. Biso tozanga te bapale, toloba mambo bapale mpo biso nyonso mpe towana baterrain na biso eza me nakoloba yango te mpo bato basungaka biso mwa misika baboya yango kosunga biso bamonaka elada na bonga na nabongi na nga te na débrouille na débrouille. Ye moto aza patron abonga atonga malgré eza nango mpe 5 sur 5 mais eza ya ye. Topesi ye bomengo nyonso azwa, topesi ye kote wana napesi ye bomengo azwa. Malele question, malele namoni ofili Pacho, olobi mpe Pacho mpe ebele. Après ndenge suna tuna malele, oza na bonne relation na Gloire Olangi? Non, le problème eza neti Gloria na ndenge mabe te ya na ndenge bien na tosolola te depuis ye azala Gloria, ngai nazala Giras na tosolola te. Tokutanaka ere mo baplace mo boye. Tosolola mpe opesana mpe. Naloba nao marché bamo te so eza na bafille internet oyo napesa na mbote te, topesaka na mbote te eza ye oyo no tosolola ata ata na ndenge lisolo te d'ensemble keno bovandi place moko, bovandi biso bokutani lisolo moko ebetama bino botie maloba eza ye. Non, tokutana na bacirconstance wana te, non, tosolola te. Nayeba tokutani na répétition de plique, topesana mbote te mpo toyebani te nga na ye. Premièrement tokutani na matanga adt ya Kimpuye, toyebani te. Tokutani na matanga ya ve na biso Monib, toyebani te. Donc na ndenge mabe te, non, tosolola te. Mais le contraire bafisi oyo tosolola déjà, tovanda à bon terme, ba Grâce Temo, bakarine, voire même tosolola mpe déjà. Malgré tout tokóma na baoyo tokóma bagel kutu ya palais, tosolola na ndenge bapalais, mais malgré tokóma oyo nde tokóma. Mais ye aza parmi bafille oyo na tosolola te na internet. Nayebi totuni question par rapport. Non, non, ka mwa songisongi kaka te ya mama omoni makambo yango songisongi kaka par rapport te, par rapport a songisongi kaka nde nasali. Ne par rapport nde balukisa ye aza concert na biso so eza po totia ye maboko, totia ye maboko malgré ya bango ya Pacho batyaka maboko te. Ka Pacho wana komi ingrat lelo, kasi akomi ingrat. Tosalela ye babienfait, babete biso, tokendaka kofilme biso, tokendaka kosala campagne mpo todestabilise bato. Babetaka alobaki ke non, ata chroniqueur ou chroniqueuse moko te abengaki. Bato ya liboso abenganga na Ken Piana, tovandaka awa, tokenda Bandal, tokenda kotala nde babetela bamakila na monoko, tozwa, tokanga na bakanga jana, batia na polisi, ngai na Ken Piana na basite mosusu ezalaka azalaka na eyaka après. Te, aza nga, ye nga titi yana, ye kutu zipa ye déjà, donc zipa ye mpo enga te ya monde na ye. Aza nga, ofinga ye, afinga bato tu na monde, azala jaloux ya bato tu kama neti Gloria. Mpo na sere na biso Glo Olangi, nga mpe na ngai naloba Ferre, artiste ya musicien Ferre, ameka mpe kosoigne na petite sœur wana, petite sœur na ye basoigne. Gloria mpe aranda ye baservice ebele, aida ye na baoyo peut-être Ferre azalaka dans les besoins, Gloria aida ye, comprendre, voire même Gloria akotaka nkina Héritier mpo na Ferre na Ngola. Tomona yango, Gloria akenda place Héritier alalaka, atelemi, jeune talent aolala awa, toloba na atindi ye Ferre. Tomona Ferre ye mo mpe asala émission ntango chrétien, bakofi, bawera, banani tutu, aloba nini? Makambo nyonso maka oyo asalaka, ye moto asala nini, ye moto atindaka ye, pour dire ke makambo nyonso Gloria banda ye kosala ntango azalaka pembeni, ye moto anda otinda ye. Donc sikoyo moto abanda otinda yo, obanda otinda, pardon, obanda ye kotinda ye, lelo bokomi na baranki, bongo bobimisa na baintimité na bino na batélévision. To wana ntango oyoka baintimité wana te, basoigne Gloria. Ferre aza privé na ye, Ferre, Gloria aza petite sœur na yo, bosoigne. Ekoma na baniveau te bakolukisa na oyo tozoyoka so bakoma olukisa ye, koma enleve ye, biloko wana tout eza mpena propre te na média. To respecte média, bajournaliste mpe to respecte ba musicien na biso, mpo bango baosala fierté ya mboka, po musique na biso, chronique esukaka nango na musique, esukaka te. Mboka moko mpo base référé na Congo, bako se référé na Congo par musicien. Ah, mboka Wera, mboka Kofi, mboka Fally, mboka Ferre, mboka JB, mboka moi, comprendre jamais bakolobaka na. Il y a des choses dans la vie qu'on ne peut pas négliger, mesdames et messieurs. C'est l'expression et l'impression. Vous le savez, à chaque fois que tu peux apparaître devant les gens, ce sont les premières impressions qui restent. Quelle est l'impression que les gens gardent? Boutique d'habillement, exemple à suivre. Poto na poto, chez Odilon Mapuya. C'est vrai que l'habit ne fait pas le moine, mais on reconnaît les moines par leur accoutrement. Ndenge tobeti boye, toza awa na Opala 24, na croisement ya direction Gambiana avenue Opala, na point wana kaka. Exemple à suivre, exemple boutique. Collection à collection, nouvelle collection. Pour vous qui aimez la classe, mesdames, messieurs, voici la solution. Odilon Mampouya, exemple à suivre. Exemple boutique. Odilon Mampouya. Alain Ndele, rien à dire. Odilon Mampouya, Odilon Mampouya. Mboka Pacho RFI, balobango te. Malela, ntuka bango oza kuta makambo ebele, malele. Balobango te, baloba se référé na bamusicien, bamusicien nde oyo baza référence na ndenge ya culture na biso, baza référence ya Congo. To respecte bango, bango mpe barespecte biso. Lelo soki yo ozala papacho, yo ozala papacho, pacho pa proposa yo eloko moko boye, nayebi te so na mpasi eza te. Soki obebani na pacho, oleka na te, olobaka no, nga kutu pacho kutu nalongolelaka ye pantalon. Eza to wana ntango oyeba yango te. So bosalaka yango na pacho, so bosalaka yango mpe te na Ferre, tozalaka te place wana. Donc to wana ntango oyeba yango te, ntango bosalaka yango, olingaka yango, eza te. So bobebani na moto, obima na te, fo banda oloba yango, to wana ntango yango te. Aza ve na yo, mabe nyonso babongisaka, bobongisa. So bozala so ensemble te, nde yo mpona déjà nzela ya maison mère, bongisaka na ve na yo, bogarde ka babonne relation. Yango wana kanga na koloba, yango wana kanga quand même napesi conseil obiso oboma moto te. Oui, opesi conseil, oui, opesi conseil, mais problème, le problème eza nini? Yo lelo ozofinga Pacho, ofingi vraiment Pacho. Non, non, koloba boye te, bato bakokanisa solo. Naomi, nakofinga, nafingi, ozobimisa mabe ya Pacho. Naobimisa mabe ya Pacho te, naolakisa bato ki ye Pacho. Nayebi te soki naoloba, naoloba le contraire. Makambo naoloba, naolakisa bato ki ye Pacho. Bana na bandi ti nde tokokende na nafingi Pacho te. Pacho afingi biso baburiki, me ngai nafingi ye buriki te. Afingi biso baburiki, nazwi kaka kiburiki oyo afingi biso, nasali siko analyse ya niveau d'étude oyo akomaki na baniveau d'étude biso tokomaki, basiko bajuge entre biso na ye na aza buriki. Nazwi kaka maloba alobaka Héritier lobi hier. Ta mosusu mpo aza akomi pembeni ya Wata, yango mpe esala motema mpasi, parce que biso toyebaki okende ele oyo ele Wata. Non, omoni sikoyo neti nga, ngai na mutu moko te oyo aza pembeni Héritier na opesaka motema mpasi. Naa na mutu moko te na bango tu baza wana, naa na mutu moko te oyo aza pembeni Héritier na bachroniqueur, naoloba oyo aza pembeni Héritier apesanga motema mpasi, aza na ye te. Mpo nga ntango nayaki na s'implika na nga te keno na s'implike keno lelo nakoma attaché de presse wata mpo so na aplika oyo na ngai nakoma mposo mpe na baka na ndenge ekiti asali bavoyage ne tutu bana na ye kina ke bangola ke banini ata bavoyage akode baso nakende pa wata nayebi passeport na ngai yango oyo nana mposa nakende na okende moto akoempeshe ngai ozala te tellement nana bambiso na ngai nayele kini nalemama bavoyage ya bamusicien te yango moni naosala makambo na ngai papa pacho mpe héritier aane na place te aoluka diembela mpo aki Côte d'Ivoire kala ata akende ye akenda abongo olobi héritier ba master na ye master na ye bakola diembela te mais master bakola wapi bakola wapi mais héritier mpe afanda na bandali pacho mpe na bandali toyebani bien makambo mosusu toloba yango na batv ye aweli ngai sikoyo naboyaka mbato awelisaka ye awelisaka nde nyonso ke ye nde moto aza danger ye moto amemaki ngandi ye moto asala boye mpo kingandi asala boye ye azalaka danger sikoyo moto oyo aza danger place na biso bato ya faible oyaka kolukani yo moto aza danger yo moto omemaka bato tu poto yo moto yo moto osalaka bato tu mpo akutana na bato oyo bazwa relation na motu oyo ya bien sikoyo yo moto aza danger vana na badanger na koyaka pembeni na biso bapauvre te d'ailleurs kuna na temps na ye te ye déjà na tie déjà là-bas à la porte donc ovanda mpenaka moto aosepela avandi mpenaka yamona mpena petite moko avandi mpena ofinga giras malele ya mama na ya beti maboko lokola match ekoti vite bie ekoti na stade wa moto aosepela fort asala yango kuna émission ata nkomba petite wana afinga biso ba bétise omoni ndenge akoti bino mai aza danger donc ye asepe mpo afingi bamare ya bato siko moto abongo bongo na ye aza normal so neti ekomi lelo kena pacho aye vraiment s'excuser bolimbisa te non tolimbisa ye na excuse tondima excuse mais tolinga ata aza pembeni na biso neti nga ntina na kini ntina olongwa kini nakolinga te navanda so na pacho kiti moko biso toyebi na biso ya nango ndenge bazala ye na ken lelo babebani lelo bazonga nde na ken wana bazalaka ntango bazalaka bango mbene ken sikoyo na ken akoma na malele mone ken akoma na malele boye eh, place nga naza yo na bi boye place nga naza ata asengi pardon avanda su na biso te hmm. ah, avanda su te po tu as capable de le poison oyebi te aza jaloux aza mwana chronique na biso alobi keno bino nde boa jaloux na ye parce que atalamaka makasi koto mpe malele mpo misusu aza jaloux 50 vie na 10 jours asali 50 vie atalama makasi bato site ade ekufa nango kala kese ekufa ye beso akufiso abomiso omonanga bi te balela balela bon akende okende kufa akesi ako oboma so okesa bato bebe akopone kaka no place nafingaki wana makambo eza na wana nazonga kuna nakezwa makambo oka siko place wana nakende wana bana wenge ekiti aza mwana wenge akoli na wenge wenge aza mboka mboka 12 wa akozwa 12 wana nazo koavertir ye keba kozwa 12 na miso ya bato 12 oyo kozwa oyokisa soni na averti ye déjà akeba na 12 mpo oyokisa soni apa eyokisa soni donc ye aya motu moko boye fo oliaka ne kaka na ekenge koliaka ne kaka na ekenge siko ye aloba bon bon nazonga na mwa moke na question noyebi kaka danger atalamaka trop siko afutaka bato te pona afutaka bato te mpo akotisaka eloko te akotisaka ba 50 dollar ba 20 dollar na site afuta bato ndeni mutu to asala bapacho voi meme yo osala bapacho afutaka combien ah, wana oyo ya tv eza tv te eh. to toloba boye komi toloba mabe ya tv eh, oyo ya tv quand même eza tv ya okomi pa alendele ntango alendele mpo asala un mois retard afuti ete oloba na tv nde tomona orphi alobaka alendele ameli ye mbongo yo mpo oloba yango awa obomba ya pacho mpo obombi olobi te ya pacho mpo olobi eza tv mais na kuzu olelaka malele nasalaki kutu 5 mois afuta ndenge eloko te 2 mois afuta ndenge eloko te ere yango oyo bodeploraka bacomportement ya biso bakolo basite so na nde banda otanga basite oyo efutaka bato bien tracy mbelenga afutaka bato bien nga namona place ata motu moko te alongwe pa tresaki place moko alobiki bando afute te nga namona yango te filme na filme pakende efutaka bato bien nga kuna bandika mwa mikolo nakomofuta nanga bato mwa mikolo kaka nakomofuta mwa motu moko na ngai naza na ye wana afuta ye toyebi te basite nini so efutaka bato pacho nano kuta afuta ata motu te ayebi atako nde babimisaka ata 50 dollar tofuta motu parce que ye aza danger Ye ayebani na bakonzi to mboka oyo. Biso toyebani na biso na bakonzi te. Papa biso likili ancien combattant. Relation taka relation ba ancien combattant. Voilà, voilà. Malele, en tout cas, vraiment, merci beaucoup. Tout comme déjà, tout comme déjà, qui moi, quelques salutations là. Oui, merci na bandeko nyonso ya nouvelle tendance. Merci na bino, merci na boss nango Alain Ndele, malgré toi rien tendance sur la suite. Pour la bagaison ngana era toyebi. Donc mon ami de tous les de longue date Alain Ndele aza massa venait à Kala. Bango ba ba bato bayambanga to nayaka Congo promo na ba 2013 to notre vena bango malgré tendance sur la suite pour la bagaison ngana era toyebi. Merci na ye pe, merci na site na ye keneka malamu. Mais ataka esprit ya kofutaka bato. Ezala te Naomi boye aleka susu na ndenge toyebeli yo mpe na Alendele motu moko aleka susu alobaki na Alendele afutaka nga te te. Papa wana motu na nga napesi ye mbote, napesi bato tout. Frank Stema nouveau marié malgré absence na biso na fête, mais nayebi ke elekaki kitoko. Fallait toya mais contre temps moko. Merci Frank Stema nouveau marié, merci na bato tout balandaka nga, merci na mon vieux Raoul Mulobo Tour d'Europe, na babone nyonso ya Wantashi TV, merci à mon vieux Raoul Machoupe en direct de Tokyo, le manager hein, Blaise Candice na kati ya Lubumbashi wana, Dimo da Fashion na bosani yo te, bosani te kotia ba soki okiti sila danata motema Lionel Wane na Bourges, na bosani te masa na ngai ye nabengaki ya palais ya palais Papa Nenzo, Papa Nenzo napesi yo mbote, Maurice Janda Papa Nenzo, nabosani te mon vieux Serge Dondo Gino Dondo kolia esilaka te, merci na bakado wana po biso bato tozala na biso bapauvre batindela biso mwa ba 10 kilo vie nanga Gino Dondo asalelanga mwa koli mwa 10 kilo mwa baketch mwa keke basket mwa polo, merci na kado wana. Merci aussi à toi Laetitia Mboma moninga ya Renate Longenga, merci na bino, merci à Laetitia Fwambata bozalaka ebele wana, Gladys Fwambata bakobina tu wana nayebi ke bozalaka ebele so nano tanga bakombo tokoma ti lendi. Merci na bato bazalaki pembeni na biso, Long Jambe azalaki na biso, merci na Deblaison bala pembe mikolo kata kovo, merci aussi na 7 Kede Alolo Gucci pesi pe mbote, merci à Hilaire Clark na assistance, merci na Christo Luvandi, Joël Landou, Landry Nzeza malgré libande ezoyaka monene, merci merci na bato tu kolandaka biso, bo s'abonner massivement, merci aussi na yo Naomi. D'accord, merci. Na yo vraiment merci. OK. Merci vraiment na bato nyonso balingaka Naomi Abiba, le bébé de la France toujours calme, bon ka top kaka. Babi que non mama dans fait fena benga ye nayebi te so na bengi nani mais bambote ebele Mireille la japonaise bambote ya yo yango wana bato nyonso balinganga tuka nalela bino fort. Derrière la caméra nazalaki na Jordan cameraman moko ya soin ya bien oyo azwaka baimage moko kitoko. En tout cas vraiment merci bato nyonso balinganga. Allez, au revoir, ciao. Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiakador. Merci na mokolo si Alendele, Alendele, Alendele. Nouvelle Tendance TV. Alendele, the king is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bo s'abonner. Ah, ya.